Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lokanaki bako na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Matika Songo TV. Eh, Matika Songo. Kasongo Mati. Matika Songo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato ya keto ba jaloux eh matika songo wana bato ya keto ebele eh. Hmm? Ya des gens oyo balingaki te ozonga prière na bango matika songo akufa bato ya keto ba jaloux babi actualité ya solo makambo ya solo ezongi en direct de matika songo is good eh? Bakoyanga noye ba jaloux matika songo zongisa elengi na internet. Matika Songo officiel, hein, officiel TV. Merci beaucoup à maman chérie Olga Mawete, na tout ba la défense de la presse congolaise, moi ça zanga mkwa. Partout musuni na musuni ya mkwa, ezete ba bimi kolo ba na fille ya libele, hein. Fille ya tolo, donc je suis ici chez Matika Songo, casse casse date de moi. Merci beaucoup na internaute nyonso oyo na biso na kati kati ya batando eke na bino partout dans le monde, ezala bwana na Paris, na Asie, na Amérique, partout, je vous aime tous. Surtout à mes fans, ba maman autorité, ba charge, ba défenseur ya Karine Mokonzi, la baronne, balobi bino nde makambo base, hein? Bon, okenga tellement na mona bino kala. Donc, nalinga bino ya trop. Merci beaucoup à Olga Kabelo, balobi ba sol, moi j'en ferai ici à Kabelo. Faut que pas Olga Kabelo, hein? Merci beaucoup mami de moi, na zui vraiment ya somo somo ya kano. Hein? Je t'aime trop, tani na biso kitoko makasi. C'est pour toi Olga Kabelo. Je t'aime trop. Aza na zone monene, aza na Bandal, aza na Kasavubu, aza na Bon Marché, aza partout partout dans la commune nyonso ya Kinshasa bokomona ye. En tout cas, eza esengo mingi ya koyembela bino Dorcas Bolokoko, ma concert à moi. Baobi de faire egola, hein? Baobi balongola longola bango mais ye azali mokwa tombolo. Hein, baobi mokwa tombolo, mokwa tombolo. Ah, donc Dorcas Bolokoko de moi-même, hein? Nayebi te na nsima caméra soki nanga d'accord ko panzana litosi nanga na panzana mongo nanga Dorcas Bolokoko. Bonjour. Bonjour Éléphant, bonjour Nazikou. Oyo bazolanda biso en direct de Matika Songo TV, bonjour fan, na bagaulois na bagaulois tout, bonjour na bino, na mingi mingi. Éléphant Bolokoko, merci beaucoup. Bonne santé. Normal, ça va, Nzambe osala grâce, toza na biso Nzambe tolobi bien. Namoni malgré 2020 yango ezalaki année ya pasi, mais année oyo ya 2021 depuis Nzambe osala biso grâce, tozala bien, nyonso ebonga. 2020 ezalaki année moko ya pasi, bato tu bayebi année moko ezalaki badifficulté ebele, bacorona, baproblème, makambo, année moko ya pasi vraiment. Mais grâce à ye moko Nzambe, baoyo bakufi bakufi, babiso toza en vie, tokumisa Nzambe, to adore, puisque soki ye te mosusu tokufa mpe na bakufa. Donc Nzambe ye moko ayebi. Totalelanga de l'année 2021 oyo, peut-être osala biso grâce, mama corona mpesi. Na 2020, nayebi te événement nini oyo emarkaki yo. Par rapport ya théâtre, musicien? Musique, théâtre, nyonso. Te, na 2020 eloko emarkaki nga makasi ti lelo nazali nango eza acoustique esere. Oui, ere bato basatandaki nango te, si toyaki komona yango na moment moko ezalaki moment difficile, moment pasi oyo. Bato bamonaki na minute moto akobwaka eloko asa te. Excusez, mais Ferre Gola quand même, il a osé osala biso oyo asalaki na acoustique wana, et puis ekangaki. Donc 4 mututu alobelaki yango, bato baposta yango, tomonaki banaza bakim bazalaki vraiment ebele, bapostaki acoustique wana. Donc yango nini emarkaki nga na oyo etali musique. So totie na ba na baoyo etali théâtre, na 2020, événement oyo emarke nga eza événement ya buzoba oyo esalami, bakokosa biso base. Yango ni événement oyo emarke nga. Or toyebi likongo mbala na saint. Oh. Vraiment, tokoza mpe mbangu na sujet moko eza mwa elengi. Donc kasi moko balingi deja panzela ngango vraiment komona Grâce Temo, mwasi ya osengelaka bakomba bato. Bon, parce que totanga te kokendaka bongo te. Komona Grâce Temo, mwasi ya Dacosta, Davina, mwasi ya Dacosta, Davina oyo aza déjà fiancé. Mais baindeli bazali, baindi baza kitoko. Ebi baindi bakata bango suku te, ebi yango. Oyo bakata te, baindi bakata bango, baindi bakata bango suku te. Topi mabe na biso, baselaka nini? Olinga mobali, yo momona ke même entre heure bozosa couple na ye, aosepelisa te, mais lokola aza bala yo, otali ka aza indien, aza kitoko wana, bon, asianga basangi moko bien, onini or yo na besoin motu bakata ye mosuku oyo ya bobeta bien. Kasi te, tokapela bato bayeba eloko wana mosuku besoin ayebi yango wana ya motu bakata ye mosusu te. Wana ndenge mpe Dakota, nga nayebi, moi je connais bien ces garçons. Oui, nakoleka neti mpona na niveau na ye, ye moko yebi ke Quand tu dis que je connais ces garçons? Nayebi ye parce que ye mambo asala, ye moko ayebi nga te, motamotanga nayebi nga, ayebi mambo asala famille ya biso. Toyese, tolekisa ye, tolati, tosali bango, osalela ye, donc ayebi yango. Donc azalaki mobali ya ndeko na yo? Mobali tante na nga, asalela bafete bachampagne oyo ezala te. Donc vie na ye yango wana, alingaka basi, basi babala mpo bakabelaka ye, bato bala mpo bachéri na bango alie mpo bakabela vie na ye. Donc nga babilo wana nakumona komi nango comprendre ye identité, c'est bien. Par rapport à Grâce Temo, toke concert na yo mona? Te, naza na conseil bapesa bango te. Baya mikolo, bayebi mambo osali. Maintenant oyo eloko kokosa biso entre biso, biso mambo tomona, tomona mambo solo bino soki boye bokosa biso be, c'est important te. Omona kolela Davina neti ye mambo solo. Donc mpo eza base, Davina azalaki pa dedu, asali babese, ayebana na ndenge ya qualité na ye, ayebana akwasera kekre babese moto bango eza yango important te. Donc bati kokosa biso, toya banike, toyebaka te biso toyeba malamu, tozocomprendre déjà. Ya baexpliquer biso, tocomprendre bango, nini bakosa biso, c'est pas important. C'est par rapport que bapreke boyebi na TV boye, ah non, mes fans, bafan nanga, bolimbisanga pakoma molekaki, mais yango oyo asali kaki ye par rapport mpe kayebi soki aleki me bakoble mpe sekobeba. Non, eza ke bango nde bazalaka na mwa baproblème na bango. Bango mpona bango mpo bamesa na mafinga, oyebi bango bokokonda bafinga bango, bato moko bango bamesa na mafinga. So neti ngambo na mesala na mafinga ti na bêtise wana te, to mpe nalingi osala yango te. Yo mokolo mosusu awa, ex moko akala ata ba 4 ans passé, amoni nga ah epa mati Dorcas, naondimi te, Dorcas naondimi te. Namonaki mpe ete bayokangama na nzoto, yobina yo ex na ofinga na nzoto to na respect wana. Natali milieu ya milieu ya journaliste, nabengi etundu ti toyebi to mpona boyebaki makambo oyo mpe po evitaka yango wana, po milieu ya bajournaliste baza bakofilme. Donc soki na boyaki natindeli mpenza mapusa milieu na journaliste apesanga nini. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse, le Double Mix à Lyon. Bolingo eza lokola lokola niongo abangi matiti okobanga ofunda na leta mokibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Yango basali kaka bato. Merci vraiment. Tokota na kati na esika te pakomona Blandine Omari oyo akoki te Karine Mokonzi la baronne longola alobakabaka Blandine Omari. Lelo tomoni Karine Mokonzi ipareta alimi mobali ya Blandine Omari oyo mpe aza na ye pele abeti na nsima abetaka na nsima bakowelelaka nayebi te likolo na sokoloba nini. Nayebi te so nakoloba nini. Epuis wana eza deja construit, bango mosu bayeba pire azalaka te, même tanga pire azalaka te. Oyo eza conséquence corge botambolaki ensemble, boliaki, bomilaki, à la fin ntango oyesala. Epuis Karine azala mobali te, tozali na tigre mo dernièrement awa mobali sikoyo na mobali ndenge koni mosusu mobali monina bango esali bango baya na mokota maloba te, parce que eza vie na bango. Bango moni babandi mpe ndenge basusu. 2020 na fin ya décembre tofandi kaka le 18 décembre, bamusicien tu babimisaki basingle na bango, baalbum na bango. Oyo nini pene oyo emaka tofandi mpe boyoki? Ya Ferre Gola na héritier wa. Ok, zela na faire comprendre bato. Otuni nga question bien. Ok, une bonne question. Ferre kutu te, omoni na Ferre na bato babimi po Ferre abimisa explique yo. Ferre akona eloko abimi, Ferre abimisi générique po asepelisa bato, bato bafanatike na ye, bato batanga na belle mélodie, ozomona. Mais so bango babimisi badisque, baalbum na bango, ozomona ya différence. Ferre Gola so na bango mibale avant totona Ferre Gola na kati, héritier frappe ye ya makasi. Oki na bango ba héritier, oki rancœur suka, oki gombe na gombe, oyoki fute. Omoni yo olinga wata te. Gombe na gombe fute. Wata abeti banzembo, moto akobeta yango te, je te dis. Musika musika. Biso bana problème sérieux, bacongolais, bacongolais omona te moto ayebi bêtise, mais yo ozo appuyer ye. Moto ayebi mosusu appuyer te. Yaka na matelo matela oyena matelo poko mama pasala libam. Yana matelo basanse ebele, okomata mpe na mbetu okoyaka bonga na matela yango. Mais oloba te yenaki na matela wana, matela eloko okila mosika soki basi nango ndenge okoke bino boyoki bamusike na biso. Ok, bango bayebi banzembo soki ebetile eza kati un coup, un coup accompagné ngani. Et puis badadi asali succès, basali geste moko wana eboyi. Donc directement efunda bango so moyen censure to bango ezali, parce que fallait avoir na ndeko na kati ya censure. Peut-être dit que toi Fally, donc moyen censure bango ezali, mais peut-être ebi Ferre héritier censure elinga ezwango. Générique ya Robino Mondibu oyo balongoli oyo. Parce que eloko te yango Fally mpona ye te. Robino Mondibu bafute. Ye nabetaka solo nete un individu, nabetaka solo nete aza individu. Nga nini ye te, toza solo ni tozali mpe même génération te, ni bacamarade. Donc naza camarade nete, nakovanda te, tabeta vomi na kati émission te ni te. Noza chroniqueur solo. Nalobelaka bamusicien tout. Aa na tai na ngai te, aza kati, aza mongiso ya ngai te. Donc mokolo akoma te mosusu na niveau na ngai te, nakolobi. Mondibu, Mondibu, lakisa bango oyo. Naotala te na. Non, wakati bango motema te, tozonga pa Ferre Gola ndeti de nuance kopea on fait pas sourire. Tozonga. Kitoko. Makasi Lasoli Munza. Olebisa bino, Ferre Gola abimisi générique, mais bango basali na bango badisque ko générique moko ekumisa. Même pas générique. Atali ke elle ndenge petit na ngai Richard alingi abwaka un individu moko ayebi alingi abwaka. Ah, héritier afuna te, héritier quoi, elle atali héritier po omoni résultat. Omoni wana Wata, Wata, Goga, la poudre, donc le plus compliqué. Kotala mutu na ye misiki te, rendez-vous na bafe, toyoki eloko te. Ferre Gola mpe apratike nde lokendo. Papa ya veneti ngo na monene na kobina ata azwa te. Sikoyo na fanatique, sikoyo nakobina ngo te. Obina ngo nde bo monene. Monene te. Ferre Gola aleki loketo kaka. Aleki. Nini mo obeti kaka, bobeti kaka ekuta obimi. Fallait baloketo te. Fallait moketo. Bon, Ferre ananga. Ferre monene. Eza motu na makolo vanisa. Ferre aza Ferre, otala Ferre osala mo Ferre. Nga alingi plus otanga kumba Ferre parce que naza apuna osala mingi promotion ya Ferre, bato mosusu te. Donc so olobela Ferre, Ferre trop esanga bien. Lo totanga bakunga bato baya na individu, donc esanga kitoko te. Tolobela mingi Ferre. Ferre asali oyo bato basalaka te. Générique okoyoka eloko eza ebeta, eza cartonné partout. Eloko ebeta tina babafe, oyoka yango tina baterrasse, oyoka yango tina babar, oyoka yango te na baboîte de nuit, oyoka yango te. Mais oyoka yango eza partout na baboîte de nuit, baterrasse. Baboîte noire, sango no epanzani. Nyonso eza. Non, naleli tala na mutu na yo. Moni yo nayeba mati odi chaîne mosusu nokomepa mati lobi so olingo okei mutu nzala remplace ba asikoyo. Tobandaka na beti baFerre bazalaka na Wenge te, baya balongo bato mosusu bayaki te, bayaki sikoyo. Donc boloko bosalaka te, bozalaka na baartiste musicien neti bolobelaka Ferre Gola bongo. Soki mpe abeti bino mo mpe esimbi te, papa Herve, esimbaki te? Te, biso esimbaka, esimba te. Mais toza déjà na studio, toyoka, tookende studio, toyoka nzembo na biso, toyokaka nzembo esimba to esimba te. So tokoyetaka oyo esimba te, ye mo eza longola yango, ye mo eza longola yango. Donc nzembo esimbi et puis cartonné, ebeti. Donc kasi loboko bozalaki ebele bolobelaka Ferre Gola, mais lelo botikali kaka yo na Bogard de la Presse. Nayebi te misusu bakendaka. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse, le Double Mixte à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti, okobanga funda na letanaki baka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Vérité bimi, vraiment vérité. Donc bato ya sika bayebi, bomoni oyo esengeli yamona. Donc bato ya sika todefo babiloko ebele, baartur babebele, baBogard de la Presse, baartur, bagouve babebele. Nayebisa yo nde navandi boye, ngai Dorcas nanu nalingaka no mabanga te. Omoni ngai yaka mosala, mosala na nga. Ngai soki nalingi nakota libanga, wata nga abwaka nga na mi ange mibili, nazaka mpena siti mafo tabwakanga te. Po tondosona wata tous les jours, tous les jours tondosona boga. Donc quand ozaki olamuki bien, papa ça va, papa e tala, ok zela papa noleka aye Chali ayebi nakosala biti na ye te na papa nga na koyemba. Chali aseki kuta yo boyo ya mabe ate papa nga na Chali nani na mi Chali tosolo na studio, aoyemba nga abandi atali na seki comme mpe bino nango babe papa ye komona ye kota pe te ngai kota. Mais sikoyo nanviyaka biloko wana te. Ngai nasalaka nde mosala, nalingi bato bareconnaître mosala nanga. Omoni ere ozo reconnaître mosala wana, otinda ote osalela makambo yo moko otere. Donc yo basinga Ferre ndenge azanga moko, Ferre moko alobi: ah, donc tosasalelanga makambo bien. Nga nayeba Ferre te koFerre afutanga mabanga te. Papa, nayebisa yo, clip ya okoyeba eloko. tooseka. Bakanga biso nyonso ya telefone mpo boya basime. Oh. Eh. Totelemi tooseka. Ya babi ayebisi Ferre abi Dorcas amelaka jus. Ferre abi te ata ba whisky. Ferre abi ah le padre ngai amelaka whisky te. Yo kati eloko eza photo eza important te. C'est ça. Non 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 non. Photo eza important te, eza plus considération. Heure moto azo considérer yo, ozomona elati omona motu eza esila. Ngai ba ferre nga na besoin te que ferre abwaka ngai photo nini nga na besoin ferre a considere nga ayeba que dorcas moko boye a soutenaka jet asalaka promotion ya jet ozomona donc oyo nga nango besoin nayeba na ferre ayeba yango wana le reste na nango besoin te eh na nango besoin te. Nalingi juste ferre ayeba ke Dorcas moko azalaka a defendaka nga consideration wana oyo nayebi ke soki nakomi esika boye ferre atuni ka wana Dorcas ya bakofuna kota kota c'est ça consideration bino okende ba musique moko boka bino mabaka bokanga ba photo te c'est important te. Vraiment, Dorcas Boloko kopesa avis na yo par rapport à 1000 carré 1000 la baronne. 1000 la baronne 1000 carré. Ndenge Molaso single ya Carine Mokonzi. Natali yango te. Soki natali yango napesi pe nini. Mais soki abeti eloko ya bien félicitation na ye. Lokola namoni mpe Jael Choc ya musique. Oh. On dirait bato baboyi bango bakomita yango donc ba félicitation na bango ba avancer carrière ya liboso olioka ba remplacer bayeba yango mpe. Olobi? Te banda moto asala eloko na mayele na ye. Ngani? J'ai l'âge na ye. J'ai l'âge te liboso kaka. Oyebi? Doso mpe ke alasama. Mais mutafula eza Karine. Aumbe te. Omoni ke moni bolingo tala pardon mama yo ba muta Karine. Oh, mutafula eza Karine. Non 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 on ya lokuta. J'ai mutafula ya Karine te. Je na yeba te depuis quartier latin. Na bi ebi te ba te ko eza na des chroniqueuses moko baloba baza ba danseuse tomona video j'ai chowe video na oh munangu tomona na RDC bonso yo ouais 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 j'ai le bige ba kofi que j'ai eu quartier latin de fula ye tomona maka te na Karine te Karine afuli ne bino bena sima Karine da fuli bino bokumisaka ye bozwaka te bobei na Marc de moi que je salue motema Félix Tigre mokonzi na baronne Babi mikolo ape anga fier libele. Bongo motema Felix aboteli aboteli mikolo ape anga fier libele mami je t'aime trop tu le sais bien. Vraiment Dorcas Boloko to kota kota kaka. Touti omona mabala esalami trop na internet. Mabala pena baninga ba kobala otali mpe boye mpe posa eh moto funa bala. Po ezalaka nango mais tomoni Matika Songo mobali na Laetitia Kuya tomoni Jolicia abalani Deborah Bwanga. Biso d'abord à Jolicia eh libala Jolicia lia ebanda na koso moko oyebi biso bato lia na lia niveau na lia na libala Jolicia banda Sylvie mpo nga landaka depuis Sylvie na banda banda Sylvie na lie makasi no na Sylvie malgré tout ba infiltré bazalaki banga basala tapage nanga esimbi te nalata no makasi koleka bango donc nalati makasi ba video bato batala bamona epi bato namona kuna meme ya chaine ya Jolita bato mosusu bakommente Dorcas bien habillé bato nalata no makasi koleka ba infiltré nono naleka bango balinga basala batapage baminene na kipa bino te ngai na bino te epi ngo babi namona na internet ba guerre d'esprit mo ekamusanga naya na ngai internet ngai no topesana bonjour te bonsoir te tosololaka te mais omoni nga bosela yango ba guerre d'esprit moko boye tokosala yango wana ndenge nini ocamarade nanga te ngai wana tosolola nde totanga na bakombo te tala libala je confirme ke libala jolise eleki mabala tout apart po tozela matika te nataki komwa motu te nabi libala jolise eleki mabala tout nga natengi komba motu naza besoin bakoma bato wana te. Non, non, nga besoin bakoma bato wana te. Nga napezaki ya Jolicia, yango nalobi bongo. Bato yango oyo ngai nasololaka na yo te depuis na ya internet neti moto topesana te tikokopesana libala luka boye kaka tosepelaka na nga. Soki Jolisa abengisi nga na libala nde basi naza collègue na ye on se parle bien tosololaka bien nyonso ezalaka biso bien nyonso ezalaka biso bien yango omoni Jolisa abengisi nga na libala na ye. Eh, donc ye mpe biso nozala nga ndeyisanga mais c'est pas important. Nga nakumisi libala ya Jolicia parce que nakendaki na kombo ya Nzambe batika songo témoin, bato tu bazalaki ana témoin na libala ya Jolicia. Nga yo yebi nga depuis nabotama na tia alcool na monoko nanga te, namela alcool te. Bazalaka na ba soki mpe champagne mpe namela yango te. Ah, je sais pas bakombo elaki nini, nayebi soki oke. Eh batuni yo omela sucre ngo abi sucre te mpona sucre na okomela so ya sucre te. Babi toza na vin moko boye eza vin soki mpe vin ah nzambe nayebi te bayelaki eloko wana tolaka nga moko eza monene namela yango epuis mibale nazonga na ndako. Oh, seke mena ezalaki nduta makasi libala yango. Nayebi ofeti biloko nalia trois fois. Oh, mais balobaki ke mobali yango soki mobali abaki. Te, mobali moto azalaka te. Mobali ya bato. Mobali ya moto azalaka te. Mobali ya moto azalaka te. Mobali ya moto azalaka te. Ah, pasteur. Mobali ya moto mpe azalaka te. Ah, pasteur. Abala mobali ya moto, abala mobali ya moto te soki eza babali. Bango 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 babala, toza mobali na bango. Babi 2021 ba divorce na internet. Kasi te na olobi te, problème eza te. Tozela divorce kasi. Po nga ata ba bato, pourquoi congolais bokozala bokozala kimotema mabe boye omona to ya pauvreté. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Start la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lekanaki bato na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Pourquoi te mobali wana alingi alingi nalingi ye fiarando te omoni eloko te yango wana ezaki eza rando te. Mobali ya ayebisi nga teke abala, nandimi ye, nabali ye. Après lobi ekoma te mobali yango abala, après ezanda boya ye sena mpe mutu epuis so naliaka bien te sana zala ya biso moso naliaka bien asalaka nga kitoko. Asala nini? Oh yaya, mama oyo oyebi Osala mbeto. Nasala bien, asala nga elengi. Ya obalola bien. Na te kobala bete oyo toto na te. Ya balola fufu. Nabika moto asalaka bien, apesaka bambongo, naliaka bien, nalelaka bien. Ale sikoyo oyo esangaki mobali na mobali ya bato na atika ye soki wali bongo na motuno nayebi soki wali bongo. Mobali moko aprédote boye video na internet, bomosolo émission ebele okoka. Poni te. Tala, Bible elobi bénédiction eyaka ezala accompagné na diable. Oyeba yango te wana soki ya bénédiction na yo, so diable alinga accompagne yo. Surtout makasi totiki ose laisser faire, so makasi osaisir yango. Nga so etalinga te naboloba mobali abotali bana mpe epi mokolo nga mpe esalameli nga bato baofina wana na émission yaya abotali bana nandimi nanga dibana. Olela nga yebi okoloba te. Nani nani? Nayeba bato moko boye bayaka na internet, bafingaka bato makasi, balingi mobala bato bakosela émission moko olebeli. Ngai tika ngai na kolinga to mobali olingi nga nalingi yo neti nde nazo nanga mobali na nga. Soso bayesi mobali na nga na bala etali nga te. Nga deja nazalaka na ye, nalivaka na ye, donc abala bala te, je m'en fous. Etali nga te. So okosi nga yo moko nanga ntina, so okosi nga yo moko. Tala, yo na mosika, nga na Kongo, ngani na olia yo olia mokolo mokolo koya. Soki oyebi mpe ya te koliaka na yo te, wana nanga kosa moninga eloko ekosa na ye babato mpe babosana yango wana. Oza na poto, otindela mwasa na mbongo yo mpona yo mpona kokosi ye ke obala te. Yo ozobénéficie te, yo ozobénéficie, yo ozoperdre. Na biso bandeko nanga basi mongala bana kosi, yo tozoperdre, yo tozoperdre parce que mbongo yo oti na mbongo mais omoni ata libele nanga te. Bo excuse nga, osimbi ata mopere nanga te. Peut-être mosu nango otindela nga 200 $, 300 $: "Chéri, j'ai besoin de ça." "Ok, je t'envoie." Nga wana nga azoperdre eza yo, yo moto ozoperdre. Poko kolia ti mokolo koyawa soki oyebi mpe ata oyaka mpe Kinshasa te kolia nonga. Ekomelako mpe motu moko alinga na poto, osololaka ye mpe balie yo mpe. Aliaka na ndeni. Eko biso ayebi akolia. Soki koyeba kolie kasi bongo so koyeba olia ndeni. Oh yaya. Baliaka yo bongo. Nga baliaka bongo te. Nga aza mobali na nga, j'ai mon mari, donc j'ai j'ai pas mon mari, mais je Ah, kaka donc nakumbalanga ta ekomba tokepana biso bimwasi nazala etali etao mobali nanga alinga kaka bongo na monene nanga na mamuna makele afinga nga grâce temo na live na yo mpenza yaya na nga nazo mission ozala mobali na yo abwakisa asundola yo okoma lesbien bato misapi na nsima soki liboso na nsima nayebi te soki nga monene a monene libele na esika nango nsima na sika nango libumu na esika nango su na su mwindu bato bayebaka te dorcas basala différence kitoko na pembe moto akomante oza kitoko bino boyebi grace temo ya coko ya ya zambi nga nayebi grace temo ya eloko te bakangaki na ndako pa misemo 3 jours bakangele mpena boye misemo na ake 3 jours akele bavi na ye quatrième jour nde aye afongole les portes grace temo tozala mikolo tozala mikolo eloko namoni camarade mwana na poste na moto atie lisoko na bita wana bete mbata mokongo enayotoyeka mawa ema dokas boko otoki koshite na suka émission na biso monde de la fin na yo Merci de vos badescendre obare mitano yango émission oso oyambi ekreaka baproblème baproblème bato tu na lese bango donc bolimbisi toza bato tosala baerreur ofinga pardon boye moi je pense ça mal naseleka motu nasengi so pardon motu motu tanso amona mamoto osala lobi asali bien te donc bolimbisa toza bato tosala pe baerreur donc merci na yo bani mokanisa merci na bato tu baza branché merci à Claude Litoubakwe l'homme de jugement le plus beau du fils le plus mignon un beau tonton gentil bonjour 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 merci à Roger le combattant raté ça y est Roger le combattant Merci beaucoup na bandeko tu boza branché bolandaki émission oyo champion wadol 1 million de fois champion wadol yo oza motema donc avanda na très très bien avanda na motema champion wadol namoni Didier Mpiana tonton Stemay mobali mobali ya mobali ya pembe c'est bon action Didier Mpiana mobali ya pembe donc motema bato ya indi sukari papa na Didiana ya yo yango merci beaucoup beaucoup Asumani Musi Mukulu de libre bon séjour na yo mingi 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 mikolo oyo excusez libanga eza mingi mingi Claude Likoba Kweni bopense bopense parce que nayebi ke bino bozala bato kopense Claude Likoba Kweni l'homme de jugement le plus beau de tous le plus mignon le bien bopense mabe bolina kati maman merci beaucoup na telemi vraiment merci beaucoup bato nyonso oyo nabeti no libaku en tout cas boza te ke naosenga bino pardon soki esui eswako kaka soki ebeti bango besaka libaku nga akendaka bongo merci beaucoup awili pesene ya baleki ya du cœur ya de moi Babi grâce na yo nde yo yo nde merci YouTube merci YouTube tokomisa oyo naza lelo na lelo trop YouTube bo YouTube nga na tokufa na nga na okete te nga na YouTube ah po soki YouTube te na zio naza na ngo lelo te merci beaucoup kolonga chez les parents poko bango naza merci beaucoup ya muli pesuni ya baleki merci à Olga Kabelo babi de la Kabelo kamana na pede likolo peta zuaka na bandal babi na mwana Afrika wana c'est de la Kabelo salon de coiffure moi ya chic chic omona wana ezala mwa elengi boye baobi sephora sephora lesambo sephora lesambo baobi bambote no merci beaucoup na coiffure kitoko osalenga mais mpo na place bokende pa olga kabelo na bandal azali na grand marché azali partout partout bokomona olga kabelo nalingaka bino ya trop en tout cas merci na salon dina salon dina salon dina en tout cas balingaka tellement sala oyo nayebisa bino mais bakokitela nga tarif nango mosala suki yango nalela bino trop soki bolingi bozwa salon tina boya kaka sur le quartier na balari wana na coin bokomona salon tina eza na écrit ya monene bokomona yango basalaka suki bien tous les sortes bokosala mpona salon tina merci beaucoup nalinga bino ya trop botikala malamu na mabota na bino bisous bye Lulu je te salue hein, je t'aime trop bisous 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 bisous. Événement, le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lekanaki baka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato ya keto ba jaloux. Eh Matika Songo. Wana bato ya keto ebele hein. Hmm? Ya des gens oyo balingaki te ozonga. Prière na bango Matika Songo akufa. Bato ya keto ba jaloux. Babi actualité ya solo, makambo ya solo ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongisa elengi na internet.